bata boso bozara muke muke wana ozwi foto ya mobali oti boke resoro ti boke boite de nos ti foto boke patisserie ozwi foto oti sikoyo olobi totika lo monoplace oti foto na ye te nzoka nozala no cinquième femme okamwisi nga mama mobali yango mpe azwi foto ya mwasi na ye ati alaki soki alingana na oyo te mwa moto forceke relation luka ya yo bokanisi fetesi fetesi te fete ekontinue tozotala bastati na bino ti lelo botia botia mibali na bino tomona mama otya mobalangani te o ti okangi elongo ya mobali te tia tomona elongo ya mobali yango bino bato liboso bozaka moke moke wana ozwi foto ya mobali oti boke resoro ti boke boite de nos ti foto boke patisserie ozwi foto oti sikoyo olobi totika lo monoplace oti foto na ye te nzoka nozala no cinquième femme okamwisi nga mama mobali yango mpe azwi foto ya mwasi na ye ati alaki soki alingana na oyo te mwa moto forceke relation luka ya yo bokanisi fetesi fetesi te fete ekontinue tozotala bastati na bino ti lelo botia botia mibali na bino tomona mama otya mobalangani te o ti okangi elongo ya mobali te tia tomona elongo ya mobali yango bino bato liboso bozaka moke moke wana ozwi foto ya mobali oti boke resoro ti boke boite de nos ti foto boke patisserie ozwi foto oti sikoyo olobi totika lo monoplace oti foto na ye te nzoka nozala no cinquième femme okamwisi nga mama mobali yango mpe azwi foto ya mwasi na ye ati alaki soki alingana na oyo te mwa moto forceke relation luka ya yo bokanisi fetesi fetesi te fete ekontinue tozotala bastati na bino ti lelo botia botia mibali na bino tomona mama otya mobalangani te o ti okangi elongo ya mobali te tia tomona elongo ya mobali yango bino bato liboso bozaka moke moke wana ozwi foto ya mobali oti boke resoro ti boke boite de nos ti foto boke patisserie ozwi foto oti sikoyo olobi totika lo monoplace oti foto na ye te nzoka nozala no cinquième femme okamwisi nga mama mobali yango mpe azwi foto ya mwasi na ye ati alaki soki alingana na oyo te mwa moto forceke relation luka ya yo bokanisi fetesi fetesi te fete ekontinue tozotala bastati na bino ti lelo botia botia mibali na bino tomona mama otya mobalangani te o ti okangi elongo ya mobali te tia tomona elongo ya mobali yango bino bato liboso bozaka moke moke wana ozwi foto ya mobali oti boke resoro ti boke boite de nos ti foto boke patisserie ozwi foto oti sikoyo olobi totika lo monoplace oti foto na ye te nzoka nozala no cinquième femme okamwisi nga mama mobali yango mpe azwi foto ya mwasi na ye ati alaki soki alingana na oyo te mwa moto forceke relation luka ya yo bokanisi fetesi fetesi te fete ekontinue tozotala bastati na bino ti lelo botia botia mibali na bino tomona mama otya mobalangani te o ti okangi elongo ya mobali te tia tomona elongo ya mobali yango bino bato liboso bozaka moke moke wana ozwi foto ya mobali oti boke resoro ti boke boite de nos ti foto boke patisserie ozwi foto oti sikoyo olobi totika lo monoplace oti foto na ye te nzoka nozala no cinquième femme okamwisi nga mama mobali yango mpe azwi foto ya mwasi na ye ati alaki soki alingana na oyo te mwa moto forceke relation luka ya yo bokanisi fetesi fetesi te fete ekontinue tozotala bastati na bino ti lelo botia botia mibali na bino tomona mama otya mobalangani te o ti okangi elongo ya mobali te tia tomona elongo ya mobali yango bino bato liboso bozaka moke moke wana ozwi foto ya mobali oti boke resoro ti boke boite de nos ti foto boke patisserie ozwi foto oti sikoyo olobi totika lo monoplace oti foto na ye te nzoka nozala no cinquième femme okamwisi nga mama mobali yango mpe azwi foto ya mwasi na ye ati alaki soki alingana na oyo te mwa moto forceke relation luka ya yo bokanisi fetesi fetesi te fete ekontinue tozotala bastati na bino ti lelo botia botia mibali na bino tomona mama otya mobalangani te o ti okangi elongo ya mobali te tia tomona elongo ya mobali yango